Bongo likata kosamba na molie verte. Bonne nuit, bonne nuit, bonne nuit, cher internaute. Na minute oyo vraiment toza awa na Ilia na Shikala. Hein, ba oyo nyonso bayebaka vraiment Ilia na Shikala, toza na matanga ya Dona Lea. Ba oyo mpenza bayebi Shikala bien na kati ya Luanda bakoyeba Dona Lea. Aza parmi ba filles oyo baningisi Shikala. Baza parmi oyo ba ba filles oyo bayebi Ilia de A à Z. Lelo toye vraiment na kati ya matanga ya Dona Lea. Toza en direct bomoni bino moko. Dona Lea ayebani na abelaki makasi, abeli mingi. Na kobela na ye bakendaki Congo ka nde mosala yango ezalaka kaka bake Congo mpona ba soins na ye na Congo akufi na Congo. Mais bana Luanda babi bakotika boye te, espace na ye evandi oxyde ya République azwaki vraiment ba image ya espace na ye. Babi te il faut tolela ye parce que azalaki oyo moko ya bato na kati ya Luanda oyo azalaki ovandi oye epa na yo osengi aosunga yo oleli mwa nini aopesa yo azalaki loboko pete me kaka na kati ya bamatanga wana balesondi ebimi telema ebele Mais boko découvrir yango bino moko. Boko découvrir yango ensemble avec moi. Nous allons découvrir tozo telemaka mosala ndenge ezosalema. Toujours awa na Congo Suisse donc www.congoswissetv.com donc Shusha ayaka kaka mosala kaka. Nazosala toujours mosala bokomona na ndoso ya bato moko moko ya libota na ye bakozala bamie connaissance bazali tokosolola tokopartage parce que baleson di eleki nga Shusha je suis mieux placé moi je suis là nayebi te soki nakoloba nini je n'ai plus de commentaires à faire mais bino moko bokodécouvrir yango abelaki maladi nini bamosusu balobi kaka ndenge ezalaka ngolo ekomi soki moto akufi o oh, azalaki na sida o oh, oh, boye o malaria o nini me awa eyebani sida niveau maladi oyo eza na angola awa non niveau sida ezopanzama na mboka oyo non alors tokobeta lisolo boyeba dona leya na shikala mpo akanga shikala akanga ilia boyeba Makambo yango eza ndenge nini mpo bato bazoloba ya danger donc danger eleki tokozwa yuria oyo mpe azali moko oyo aza ndeko na ye yuria na ye toza na yuria oyo akobenga ye yaya akobenga ye camarade akobenga ye mama bapartage basentiment elongo soki yuri akomaka kin congo mpo ye aza mosolongo amwana soyo mais amoni congo grâce ya leya ya dona leya Bonne nuit Luya. Bonne nuit. Nayebi ke oza na souci mpasi na motema mpo na bamakambo ezolekaleka vraiment à propos ya ndeko na yo. Bamosusu balobi o oh, asalaki malaria, bamosusu balobi crise eh, cardiaque, bamosusu balobi sida mpo esambwe partout tozoyoka yango toyini toyeba dona leria eh, eza nini oyo ememi dona leria na Ah yaya nayebi te nakoloba nini yaya ndeko na ngai yaya na ngai camarade na ngai atambolaka na ye donc nazoyeba te nakoloba nini mpasi na motema yaya eza liwa eyaka na moto nyonso oyo azotyola oyo azoloba na ndenge na ye aloba na ndenge na ye Mais Nzambe moto ayebi liwa ya Lea eza liwa mwa compliqué. Baloba sida, baloba nini, baloba nini, nyonso wana eza Nzambe moto ayebi mama. Nasuika wana. Liloba nini okoloba na baoyo nyonso bazoloba mabe mpo na ye? Moto soki akufi namonaka bato balobaka toujours ya malamu. Bazoloba na bango ba malamu asala mais na suka na yango bazokebisa niveau apanzi maladi balobi il ya donc na ndenge ya moke te pourquoi? Apanzi na ye maladi te yaya, kaka bato ya mokili bazoloba, Nzambe alimbisa bango. Lea azalaki moto ya moto nyonso, oyo moto nyonso azoloba mpo na Lea, Nzambe moto asambisaka moto na mokolo ya suka. Mpo na Lea auta na biso ebele, oyo ayebi ke Lea apanzi maladi eh, yaya Nzambe ka moto ayebi aya likambo oloba te. Mpo na biso famille esala biso mpasi mpo towuti na moto ya monene oyo atiki biso, moto ya monene oyo atiki biso, asuka wana. Merci beaucoup, tozo continuer. Merci Yuria. Azalaki mpe na ba mille connaissances ka nde tolobaki. Azalaki na bato na ye oyo azalaki vraiment mieux placé au sud de la République. Tambusa vraiment micro. Toza awawa azalaki ye moko te. Azalaki na ba camarades na ye mibali. Tara motu soki aza na restaurant nde ba makambo yango esalemaka. Azalaka na ba camarades ya basi ya mibali, aza na ba relation ya ndenge na ndenge parce que azalaki exposé. Mais bonne noite. Bonne noite, bonne noite, grand journaliste, eh, au chroniqueur ba basi Angola. En plus moi moi so eh ayeba osola la ba noko ya mboko yo, ba prêtre mboko yo vraiment ezalaka yo yebi. Alese Fumampata toza vraiment ana matanga ya Dona Lea. Babi ozalaki moko oyo azalaki nzinga nzinga ya Dona Lea, ozalaki moko oyo azalaki ko approcher makasi. Sikoyo ntango oyokaki sango ya Dona Lea en tant que oyo azalaka na ye du jour au jour, osantaki ndenge? Bon, toujours ezalaka mpasi séparation, moto oyo oyebi apesa ba respect moko boye, eh, façon bosololaka na façon bozalaka ensemble aza te dérangeaka. C'est pour cela omoni ke nakoke boîte, nakoke place moko boye, mais namoni ke nde Bible elobi lela na bato baolela, sepela na bato baosepela. C'est ça, omoni ke nga vraiment natiki tout, naye na nga nafanda na matanga, Nzambe baomona nafanda matanga, nazwi vraiment temps mpe nake na ndako, nake kose reposer lobi su na ye, parce que eloko eleki mawa ya te, mawa eleki biloko to ya mokili. Donc c'est ça, yango naye kopartage mwana baninga. Mais ntango basoupçon ezobimabima, moto oyo ozalaki na ye, basoupçon ekomi kobima, bato balobi nini? O Dona Lea akufi na sida, bamosusu balobi asalaki arrêt cardiaque quoi, bamosusu balobi malaria. Yo ozosentir ndeni? Parce que yo ozalaki mieux placé, ozalaki na ye. Est ce que sida to ndeni? Mpo mokili ezolobela mpenza makambo ya sida oyo na Lwanda ekomi somo. Donc ekomi somo, moto akufi sida, yo koloba nini? Eza ya solo to ndeni? Parce que yo ozalaki oyo ya ye. Bon, omoni, vie eza baréalité, vie na baréalité. Omoni, ntango ozala na camarade moko boye, camarade mpe ana droit azala vie privée oyo ya ye, donc vie familiale nde tolobani na portugais, vie sociale. Toyebani Dona Lea, mutu oyo alaka makombo na mboka Angola, nde mpe na abuna mpe Don Alex, Donu Alex Fumampata. Biso badonu badona toyebana na mboka po toza bata mboka kala na mboka. Neti nga na mboka 20 ans déjà, 20 ans déjà, nayebi coin tuna mutu to ayebi Alex Fumampata te, se ofana na Angola te. Dona Lea, liwa na ye, en tout cas je ne sais pas o sida na ye o maladie na ye, là moi je ne sais pas. Moi nayebi ke fille moko azalaki très bien, esolaka motu nyonso très bien. Nayebaki susu mobali na ye, ami moko boye, ami na biso nde ezalaki mobali na ye, babozala ye misala biso moko bapembe boye, kombo kotonga kombo c'est trop dit, tala kaka mokili bebe tala. Ezalaki vraiment, soki balobi maladie, ezala biso mpe vraiment mpasi, surtout bami na biso bazalaki proche na ye, comme ke bacamarade na biso azalaki mobali na ye. Mais moi je sais que maladie tout eyaka, edépendaka na Nzambe, parce que Bible eloba Nzambe apermetaka tout. Mais na mwa nzi ozoboya yango mpo oza camarade na ye to ozalaki intime na ye, parce que ezolobama, baoyo bazoloba yango ezaka bino na bino, bino mino nde bozalaka mpenza. Mais namoni ozoboya yango makasi makasi, parce que ezobetama, moto nyonso alobi alelisi bato, bato mingi bazoya na bazosimba motu, parce que Dona Lea azalaki ate akaboli kaboli kaboli yango. Mais na okomprendre te, ozoboya, ozokotela yango to ndenge nini? Tozobanga mpo eza neti to ndenge? Donc nga banga na motu te, mpo kasha molaki ezalaka te. Vérité babomba ngo na mai te, vérité babomba ngo mpe na kisangala te. Elobama, oui, elobama partout, toke elobama, ata mpesi oza na matanga, elobami, elobami mpe bato baconfirme. Mais nga nakufa likambo nayebi, neti nga Alex, nga vandi na baboye, soki ezalaki kele azalaki camarade mo profonde, nakaki na confirme yango, parce que nakozala ezalaki camarade na nga, donc ya business. Nga nakozala na dollar leya ndeni na comme nana na 5000 moko boye awa, ah, kwanza te te, fumu na bana kwanza fana voyager, akomata mars, tosilani coopération. Nga nake mosala, ye mpe so aza na dollar, nga na ala posa ya dollar obe ala po ya kwanza, nga na dollar nakobenga, nga naluka dollar wana yango te, natisela mare na Kine obe nake Dubai, na créer babiloko na ngai te, fumu nana 1000 dollar moko boye awa, nakoya na kar aye, tosilani relation ya ngai na ezalika bongo. Mais tobokutana na ye baplace ebele na mina biso bacongolais na baproblème mpa bato bana wede, ndenge nayebi akunda papa misa biso moko boye. Moi je sais wana bana reconnaissant nango. En plus esa kozala ne bien, toyaka neti ngai nayaka Shikala, nafutaka te, nakolia 55 pêche, kozala bien ya motu yango wana. Donc nafuta na ngai te, nalie na meli. En tout cas mama, vie privée ya mobali ya malade ngai yebi te. Neti ngai soki ngai vie privée eh, neti malade ya mwasi na ngai ou bien eh, mwasi na ngai azobela, otunga mwasi na obela nini, oyeba mpo neti ngai boye na ngai na mwasi na ngai mona oyo nazalaka na ye. Donc ye kaka nazali na mokili to eyebi natambola na ye partout, nazala na ye. Alors ye mona koyeba eza difficilement na contrôler mwasi ya camarade ou bien abelaki malaria ou bien eloko moko, en tout cas nayebi te, là je ne sais pas. Merci beaucoup. To continuer akati alobi ayebi mpenza te. Toza wana mpenza pasteur na biso baya. Oh, ya solo. Oh, Yesu azali elonga. Oh, Yesu azali kamwa. Haleluya, haleluya. Yawe Nzambe na bomoi, tokumisi nkombo na yo, topesi yo merci parce que yo oza Dieu oyo oza omniprésent. Nzambe, tozo croire na omni tozo croire na puissance na yo oyo eza capable ya kosauve ba âme en captivité. Tozo croire Nzambe na mawa, tika ke mawa na yo ezala likolo na biso. Nzambe na bolingo, tika te bolingo na yo esala na bomoi na biso. Heureuse ou malheureuse, donc ozala circonstance ya esengo, tokokutana mpo na mbotama, mpo na libala, mpo kasi na ngai obongwani te, tika ngai na netola yo, nasanzola yo, libanga na talo. Yahweh, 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 Yahweh. Ah, elonga na nga, yo Yesu Masi, oh, elonga na nga. Merci, tozo continuer toujours mosala kaka ndenge ezalaka. Babi azalaki na bacamarade na ye, baintime na ye toujours. Dona Leya azalaki ya moto nyonso. Na miso tokoyamba Chesco oyo aza parmi ba amis na ye intime. Euh, Chesco, bonne nuit. Bonne nuit. Okopesa biso ndenge ozosentir ndenge nini ntango oyokaki liwa ya Dona Leya, esalaki yo nde nini? En tout cas, nakufela na nga ba amis, nakufela na nga ba ma copine, mais liwa ya Leya ebouge ngai, donc nzoto ezanga bien te. En tout cas, je suis nakoka koloba mingi te. Liwa ya Leya elekeli nga mpo azalaki ami na ngai, enfant chéri na ngai, na kolinga mingi na baninga na ngai nyonso tu, malgré tout moto azangaka mabe te na mokili, mais camarade na ngai, komona liwa Leya na trop choquante. Eboto ozoyoka baleson nde ezolobama na komba camarade na bino abomisi bato, akufi na likambo moko boye, bato balobi sida. Donc shikala awa epanzani, ebebi. Donc yo ozosanti nde nini? Moto akufi, olobi baloba ya malamu, mabe nde moto elobami mingi. Bon, bato bazoloba na bango, en tout cas Shusha wana mpenza nayebi te mpo azalaki na ngai. Congolais toza bato moko, donc bon, liwa na kala to wana ezalaki étrange, eh? To wana omonaka bakoko bakokufa, mais lelo okomona jeune fille ya kitoko boye akufa, tika mokili. Shusha, toujours balezo ndi ekobimaka, polémique ekobima kaka, mais nayebelaki camarade na nga na maladi ya mabe te. Bon, nga nakoki kojuge ye te, Nzambe kaka moto ayebi eloko ebomi Leya. Mpo na ngai naza na eloko moko nakoki koakize te, mpo nga mpe naa mokufi lelo mpe ekokomela ngai. Mokili ekoloba kaka ke Francine akufi na sida, mpo bakoloba kaka Chesko akufi na sida, mpo bayebi ke ngai na Juja nakotaka Junior, nakotaka Sylvain Lumbia, nakotaka Mathieu. Bon, Shusha, naokoka koloba mingi te. Merci vraiment aussi de la République. Merci Chesco, tozo continuer kaka mosala ndenge ezalaka kaka. Oksi boyoki déjà ndenge baninga baloba. Merci vraiment Francis, okoki opema na yo mpenza ovanda. Bozoyoka baleson ndi mpenza ndenge ezopesama awa na matanga Dona Leya. Ezosala souci, ezosala pasi. Biso tozosala toujours mosala, biso nde tomesana kosalaka mosala, biso nde tomesana. Ezolobama ebele, bato mosusu bazo comprendre yango te, makambo yango ezokende ndenge nini, makambo yango ezoleka ndenge nini. Biso mpenza toza sur place, tozopesa bainformation oyo eza sur et net ndenge makambo yango ezosalema aussi de la République. Eza mawa, sida niveau nazoloba, sida niveau epanzani na Angola, impossible. Batangi mpe kombo mobali ti balobi avivaka na garçon moko kombo Clément. Batangi kombo mobali Clément mais est-ce que ya solo point d'interrogation. Moto akoma ata akufi na malaria balobi sida. Po sida oyo etamboli balobi apanzi yango. Koyeba kotambola malamu. Totambola malamu mpo ekosalaka biso bien. Toza vraiment na matanga oyo eningisi eningisi Angola. Angola eza panique na minute oyo. Bato mosusu bazolela, croyant que bazolela mai ya misu ya ndeko, bazolela ba tas de état d'âme na bango. To vraiment tozozwa vraiment mosala kaka ndenge tozosala. Bato bazobeta awa na kati ya Tshikala awa parce que eza pasi. Tozosala toujours mosala, tokokutana nsima parce que mosala ezo continuer toujours. Merci. Koma na nga ndolo libongo likata ko samba na bolie verte. Eh, opozanga kosuka sosi. Bonga nasali po aza bakoma bo boye. Me lelo le akufi. Likambo yango nini asala aveni oyo? Mais babi bato ebele basepeli na liwa na ye ezosala nde nini lelo? Bon, ça va journaliste, je vais répondre à votre question. Ndolo Libongo asiliki nga kozala intervention ya liwa ya, ya Leya te. Bato mingi basepeli baminemi wana bato pamba babi koluka vie te. Moto so okolaki na vie ya bien osimba ba mbongo so moninga asimbi omoni esake motema mpasi te mpo na nsima yango esili ye mpe ekosi ekosila me baaveni oyo nyonso nalona bango me bazalaka motema mabe na ngai ndolo libongo likata ko koi. Ok, kombo no nini? Ndolo libongo likata ko samba na molie verte. Nalona bango nyonso bayo nyonso. Eh? Bon, ça va. Sikoyo ndolo libongo mpasi nini ozoyoka mpenza ntango oyoki leya oyo yo moto olakisa ye vi yo moto akufa kaka bozo ezosala ndenge donc nakweyaki émotion nayebaki eza ye te O comprendre? Nalali na tongo na kepan na libala na nga libala ekufi mpo nalali na matala ko akoma moto soki nga akoma na nga mboloko kosilisa mboloko te bongo likata nkoisa mbanda molia verte mosomba verte Ok, mosomba verte. Eh, nyonso eza verte mpe mobali verte tout, tout ça. Ezosala ndenge nini ntango oyokaki sango ya leki oyo to ndeko oyo olakisi vie eh. oyo azalaka soki ovandi mwa 50 000 kwanza ye mwa 100 000 kwanza ye akufi, ozosentir yango ndenge? Nakosentir lokola eh? Atikaka kutu arka monene kuka yo mwa moto atikaka arka monene soki omeli masanga te oleka mpe liboso na nga te mais esanga émotion epesi ngai émotion moko soki ami atia yango na motema ngai akomi mobange nakoka kokufa. Me biso toyoki balobi liwa ya Leya ole bato balela eza na ebele basepeli nango. Bana ba pauvre ti yabi te bato bakoya kitoko na pauvre soki aye awa alingaka azala boye me bomengo eza ya ye te eza moto awuti na kini bomengo ezalaka ya ye bato ba pauvre bana ba pauvre nde balingaka boye nde azwi mwa 100 mili akomi boye sikoyo nde moninga azwi mo sepela baba yango te eh, ya bango te ekomi nyungu nyungu yango mpe liwa na ye ebeti bakombo ebele liwa na ye bamosusu baloba crise cardiaque liwa na ye bamosusu baloba souci eza batrike mwana na ngai batrike ye batrike ye banda awutaki chine yo omoni moto e ngai asala mosala bayaka nazwa eloko te nasoba ata carte de mau te nasoba ata voiture te ata terrain wa bango ya bilanga nasomba te me mwana wana aye kaka 5 minutes azwi place ndako asombi ya 80 000 dollars terrain vide na, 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 na mboka yango nini Benfica atongi villa gendarme abinda yo libongo na otongi yo annexe na si na nsima atongi mpe annexe ati piscine atindi mwana na poto atindi tata bana na poto asombi voiture na ye oh! Fo mwana mwana asala eloko moko aza na chance, eza do ya bango ya famille, eza do ya famille na bango. Liloba na yo soki ekozala nini ntango ozoyoka petite sœur oyo akipaka yo, oyo atikaka yo vraiment arka na ye ya masanga, liloba na yo ekozala nini? Ezala profond parce que eza baarchive oyo ekotikala lobi ntango bakotala bakoloba Ndolo Libongo alobaka mpo na Lea boye, mpo nga naza chroniqueuse. Bon, ça va. Même nini na ye. Bon, liloba suka oyo eza makambo ya Nzambe na bana na ye. Omoni, eza makambo ya Nzambe na bana na ye. Boto santeni akata ndeni ma ma oh eh eh bango balingi kaka nde boye wana bato ya songisongi mpe bayali awa. Babi bainfiltre bazangaka te partout, makambo yango ezalaka te, bainfiltre bazangaka te, bato ya songisongi bazangaka te. Biso mpe presse tozalaka songisonga liboso yango, biso mpe presse toye toyeba makambo yango ndenge nini ezoleka awawa. Omoni, omoni famille na bango eza don na bango ya corps commerce. Mais mwana mama ata azalaki na makambo nde ya nyungu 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 nyungu, mais batrike batrike. Merci beaucoup mama. Ndolo Ndolo Libongo likata nkoisa mbanda molie vert mosomba vert vert kama vert vert. Merci maman, merci beaucoup. Bon, ça va. On continue notre interview. Merci beaucoup maman, tozo sara musala.